Nakobima ba signé livre d'or boyoka awa ndenge nini population ba lelisa ki lokole descente ya majeko et la musi matadi wezagi ya kolala vraiment matadi zagi na kolala aye na innovation ya sika nga vraiment na ko senga ka ki bana nyoso ya matadi boza sima ya majeko présidente ya les amis de Joseph Kabila madame Francine Nsamu yemoko pe ba kisi boye Nous avons se sentir et pas nanga moko donc dans un des mingi que naie ko naie et pas nangaï nanda ko pas nanga naie ko kuta bande ko nanga nyoso bazaba amia ya Joseph Kabila donc dans un des makasi mingi à partir ba 18h na tour ya piscine ya hotel Ledia n'est pas une cérémonie installation officielle ya coordonnateur provincial ya les amis de Kabila et Salemaki kunezala ki présence ya ba konzi nyoso ko banana gouverneur ya ville ya ba Congo Simon Mbachi Mbacha président assemblée provinciale Pe ba député na ba cadre na ba notable nyonso ya matadi bazala ki na kati na maloba ya présidente nationale ya les amis de Kabila madame Francine Samu akenaki ko encourager bana ya ba Congo ndenge bazali na bolingo na Joseph Kabila pe amoni na kati ya matadi mobilisation za makasi ba tutu ba komi ko comprendre vision Joseph Kabila pe alobi azali mu Congo il faut bana nyonso ya ba Congo ba comprendre que Joseph Kabila a une vision ya ko tombola la République démocratique du Congo Kutu wabale la